C'est individuel, ils allaient à papa Sami. Ba acte au papa linga ina posé katina lingomba oyo ezali ya ngai papa Sami, ezali ya yo maman, ezali ya yo papa. Si biso na biso ndingi tovandi boye total. Total na vraiment ndingi tovandi boye biso na biso. Okomona ete mai o ba papa bazali côté ya biso mikolo na mikolo. Ezali na biso pasi. Lelo ezali mbotama bana papa Simogimba. Mokili yebi. Mokili yebi. Papa Michel Alobiango. Mokili yebi. Mondela yebi. Mokolo ya lelo ya le 25 mai. Eyeba ni ba yebi yango. Kaseloko nini ko sala ete biso te mutu to kokomisa papa Simogimba nzambe. Azali nzambe akotikala nzambe. Azalaki azali ba kozala. Kasi sengeli na biso yo ngai ye. Tout ça la force moko kwete likambo ekende liboso. Force nango ekozala ndenge nini? Nezaleli. Nezaleli. Esiko tozali bana papa Simogimba tozali lokola na kati ya camp. Na biso tovanda na camp na vacances pa banoko. Na kati ya camp militaire, soldats alaka un peu relaxé, on peut dire comme ça. Azam, voilà, parce qu'Azam a camp. Aza na conscience nae ndeko aza liboso nanga aza munguna te
ye pas na arme na ye. Voilà. Biso tozali sikoyo tozali lokola na camp. Donc Nzambe azali kati na biso kimi ezali. Mais sika oyo yangonde tozali bandimi. Tala ndenge tovandeli na ba papa na ba mama. Esika onde tozali penza bandimi. Nzoka esika oyo tosengeli tozaela vraiment bandimi. Ezala libanda. Kuna nde na libanda esika oyo tokolakisaka vraiment que tozali bandimi te. Tozali kosala le contraire. Yamaïba papa bazali kosenga biso. Tozali kosala le contraire bana papa Simokimba. Mokolo mosusu elekaki dimanche moko mama Christine mama na ngai. Mama bangi koloba phrase yango abangi pamba te agangilaki soso. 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 Oh peut-être lembama soso lemba bali on a mikate. Mais papa mfuma longo asiliki. Bokangaye asenga soso bolimbisi. Bande ko ezala lité ya pa na biso. Combien de fois biso na biso to vient ici koyo. Ya kotiolana, ya kofingana, ya kokanisana mabe. Tebana. Papa lobi lisusu ete Satan alongwe kuna azali nesiko. Nzoka nesika oyo papa tango tokomi na era musala na suka ya maloba na ye papa lobi na biso. Bana ya tata na bana oyo papa na nga lobaki na nga bazali. Donc yo esiko vandi etake mwana. Fo yeba ke ngai nazali mwana ya papa Simokimba. Oyo balobaki na ya papa. Tango papa Fumambanza linga papa Fumalonga linga tika biso. Ma Bible bana na ngai ya solo bazali oyo basalaki na ngai ndenge bakosala na bino. Yo esiko vandi fomi yeba ete ngai nazali mwana papa oyo papa lobelaka ezali ngai. Tango ezali yo comportement ezaleli na yo kozala ndenge nini.
mpe nakomisa kabule na kombo ya tata ya mwana mpe Elimo Santo. Na ebandeli tango likambo oyo ebandaki bato bakatisi ete tokolemba kwanga te tosepandela likambo oyo ezalaki fondement selon etabeli na bango kasi tozali lelo 2019 biso totelemi kaka na position na biso nana lobaka eloko moko mondele alongi ya likambo na Nzambe akamati mwana na charpentier oyo mokili mobimba etalelaki ndenge wana aimpose na mokili azali mwana na Nzambe Olo Yesu Kristo mokili mobimba elandi ye kutu soki otosi te na miso na bato ozali moto alingi Nzambe te pamba te otosi te tolimofungi nalobi teki balobi lokuta kasi bareisir kotalisa moto mpe kofere accepte likambo wana epai na moto lelo ngai na yo etumba na biso ekomi wana koloba le 25 mai eza vraie date ya naissance ya Christ c'est une chose kasi oyo ezali kotungisa koleka tolobi teza format na nani soki totali banda kala mokili ezali kozela kozongia nani kasi to totali na mokano na Nzambe ta kolo Yesu Kristo atikaki mokili oyo asekwi alobi na bayekoli na ye okenda mokili mobimba bokende koteya mpe bobatisa bato lelo mokili ekozongela biso bino bolobi oyo tozelaka si ayaki
bino kaka mpososoli kasi atikeli bino liloba nini. Bantu tasimoki mbangu mosalo epesameli biso na ntango oyo ezali ya solo ya pasi. Pamba te okei koteya likambo na nkolo Yesu Kristo différemment. Okei koloba liloba na Nzambe likambo na Nzambe différemment. Epai ya bato bayebi koleka. Kasi différence na yo na bango bayebi koleka na mayebe ya kibomoto. Yo moke oyo yebi oyo etikali Nzambe moto azali ko-inspire yo, différence na yo na bango ezali wana. Pamba te ntango nkolo Yesu Kristo ayaki na se ya ntango mbala yango tokanisaka te nkolo Yesu Kristo abotami baye na ye abandi kokola abandi osala makambo esi mokili endimi ye. C'est faux. Nkolo Yesu abandi kocontredire akutaki ordre moko ezalaka deja établi na mangomba ya mokanda mpe ezali batangaka neti mokanda na Nzambe. Bazali mpe na mibeko na bango, bazali mpe etaleli na bango. Ye aye na enseignement moko ya sika oyo ezali kocontredire regard na bango. Oyo ezali kobouleverse mayele na bango nyonso ya kibomoto. Lelo yo tala na mitia na contexte ya nkolo Yesu Kristo lera yaki wana na ntango wana azali koteya likambo yonso oyekoli likambo ndenge ezali bokende na ndako na Nzambe. Kasi motu moko aye jeune abandi koteya makambo oyo ezali contraire na oyo bino boyebi. Etaleli na yo mizongisa na contexte wana ezozala ndenge nzela oyo biso tokoti ezali molai. Nzela oyo tozali ngai na yo ezali molai. Heureusement que Nzambe azali kotambusa biso abi tokokomaka kaka lokola ye akosaka te elikya na biso evandi wana. Pamba te soki totali mingi mokili ezali kokende mbango lelo na baye epesameli biso toteya ezali na biso difficile. Alors difficile toreusir mission oyo epesameli biso na bonzoto. Pamba te na bonzoto nyonso ezali kasi nkolo Yesu Kristo azalaki patient. Asali nyonso asali bakangi ye batie na ekuluzu akufi atiki lingomba te. Bato balandaki bamonaki bamiracle asalaki tu bapanzani bakei na bango lisolo na esili. Kasi na bonzambe na ye abitalaki te abi oyo koya nsima ya monte eza plus important. Andimaki akufa po ete oyo alonaki ekota mbuma. Lelo yo na ngai tomitala te tosala oyo ya biso pamba te tovandi na kati laka bana Nzambe. So totali bana na Israele bazali na boumu lelo c'est facile ntango totalaka soko totanga ozomeka okanisa. Kasi soko ozongi na ntango wana otali pasi oyo bayokaki mbula boni bayokaki yango mituna soko linga ozala capable ya koresiste. Oyo bakufaki bakufaki, oyo babundaki babundaki, oyo banunaki ti okomi mokolo ozali kosala kaka mosala ya baumu. Pamba te ozali mowumbu. Kasi eloko esimbaki bango elikya
C'était la promesse. Ils avaient foi en Dieu. Malgré pas si les rois qui m'ont colombo, bakolongwa kana boongo wana pamba te nzambe asialakaki yango bango bateli kaka wana na promese. Suka emonanaki ete balongaki promese nzambe asalaki bango yango kaka epermetaki bango babundaka mokolo na mokolo babosana te bazali banani bakangama na elaka bakangama na mibeko yango mpesali na bango dans la nation puissante. Promesse, espoir, foi. Alobaka na bino likambo mosusu ali mama na Yesu Marie azali fiancé. Nzambe atindeli ye ange alobi okobota mwana na ngai. Kasi etikali secret entre ngai na yo. Etikali secret entre ngai na yo. Kasi nzambe ayebaki te likambo ya ndenge wana ozali fiancé ayebi likambo wana te oloba na ye te ezali zemi ya nzambe. Akanisi na ntango oyo soki ovanda na immeuble na 9e étage osuka na se ndenge batata bakoma kanda ndenge wana. Kasi avandi ayebaki ete likambo na nzambe lokola ezali likambo na nzambe ekokokisama te mwana na nzambe akwenda certain promese bafingi bacholi kasi ye mpe eloko esimbaki ye c'était juste une promesse. Nzambe alobi okobota mwana ya ngai bana tata Simon Kimbangu ndenge nini na 2019 biso bazali na koteya biso molimo. Ndenge nini na 2019 bazali koteya biso molimo. Kasi na utotala esengo ezali awa nande kuti kolobana kwa marto na Bible Paris soko la ndima wana besengo 4 ans ozali kaka vino ya bebe bato bazo manifeste esengo ezomona keda ya solo nakosi me nazokende akosi Imagine donc, comment tu peux capable de célébrer mon colonne même ensemble? Car si tant que musique est aussi là, tant que aussi les sao, on va la première moninga et comme un problème. Qu'est-ce qui se passe? En 2019, baté à Kabiso Bolingo. Kasi biso moto mitala na te. Facilité moto azali nango ezali kaka mona mabe oyo ndeko azali ko représenter. Est-ce que yozali mabe? Motema nini otokomi nango tozali capable ya kolimbisa te. Nalobaki na bino ya 2 semaines okosaka biso mokolo na mokolo. Mwana moké à 10 ans et à mon amant c'est à cause qu'il peut déjà rien fait, papa m'a tapé toi, ça va, l'okuta. Maintenant la serge, ce que vous pensez, tu retournes à Bino Nanzela. Tu vas monter au bois d'aller monter dans l'okuta. Comment en 2019, tu dois qu'on s'est comporté le collaborativité. Et tu dois qu'on espérer tout le monde. Message de vie, message de libération, message d'espoir.
ntango biso moko na kati na biso toza conscient ndenge papa Samia alobi moto akoki komikosa te tokosaka moto azali pembeni me na kati na motema na ngai azali conscient ndenge azali kokoka lokuta nzambe azali koyeba comment en 2019 bakoki na kote ya biso ezali wana et pourtant tomoni nzambe mabondeli na biso nyonso mokolo na mokolo tolakisaka na nzambe ete toyebi ye kasi ezali na biso mokolo na biso na mokolo na mokolo elakisaka ete toyebi nzambe te. Donc tolobi likambo mosusu tosali likambo mosusu. Moto na moto na kati na ye to origine ya koyina leuti wapi lolendo oyo nalati euti na nga wapi ezali kokenda ngai wapi. Exercice na biso mokolo na mokolo topesa bato nyonso mbote. C'est vrai, je reconnais, je ne connais pas le nom de tout le monde, mais exercice na biso opesa moto moko mbote na esengo pamba te ezali likambo ya nzambe ezali exercice oyo ezali kosalama na likambo ya nzambe. ngai na kosala makasi ata bana mike parce que tolingi ntango tokobimanga tobimi biso nyonso na esengo kasi papa alobi na biso alobi na bino mokolo na yenga esengo etikali na lipango litikali na porte ebongo toyaki kosala nini bandeko na likambo na nzambe na accepte pas que boya kondira batouriste ndenge nakotelaki ndenge na bimeli non. Soki olakaka lendi ti vendredi okende na mosala parce que ozelaka bafuta yo soki mokolo na yenga toyaka parce que toyebi oyo afuta kawa afuta akoleka oyo nyonso koimagine pamba te aye nzambe aye nzambe ebongo ngai na yo tolobi nini tokoyaka kaka kofele pamba te soki na ye nasali oyo nzambe alingi te na bimi ondire nayaki tourisme te awa ezali likambo na tourisme te ezali likambo ya bokonzi ya likolo oyo nzambe ati à la porte de tout le monde. Pendant tata Simon Kimbangu, il faut toujours une décision à la vie. Il faut toujours une décision à la vie. Il y a 3 semaines, tous avec un mariage à maman Arlette. J'avais dit ça pour Marteau. Parce que nous avons chorale, j'étais avec 5. Parce que Nathalie non papa ya badalaki na okiso tozali kokende wapi moto oyo awuti libanda ye moto akoloba nete ke négligence ezali akomona babi na biso eloko eleki mosala oyo tosimbi na maboko ezali te eloko te eloko moko eza na plus d'importance ke likambo esangisi biso bandeko na nga ezali te pamba te eloko nyonso oyo toza nango attaché tout ekosuka pare ekufa meme nzoto tozali nango ekokufaka nzambe apesi biso yango pour un temps kasi ntango oyo apesi biso ezali po ete esalela ye mokolo na mokolo soki olamuki yebaka ete bapesaki nzoto wana po ete osalela ye
soko ningola bapesa ki nzoto wana mpona osala mosala eza ya yo te bapesi yo yango pour un temps bilan na yo eza nini bilan na ngai eza nini pamba te coup sûr nzoto ekokufaka mokolo moto akufaka abandi otala nzoto asalaki lolendo outi kaka kokufa molimo ebimia obandi komona nzoto na yo nde wana obandi omona ndenge nzoto ezali mbindo ndenge ntango wana obandi kobanga nzoto oyo ozalaki nde ntango wana orealize ke ntango nazalaki na kati nayebeki te ezala boye ifale nasokola yango nzambe akotalela yango ndenge nini soki ngai deja moto naokia mokele bana tata simoki mbango basalelaka nzambe ntango bazali bomoi biso na yo epesameli biso tosala mosala lelo lobi te lobi ezali ya biso te lelo nde epesameli biso tozwa décision. Il faut que yo nanga to sentir ete tozali koavancer. Il faut tosala sacrifice pour le Cameroun. Il faut tosala sacrifice. Pamba te souvent tozali kosenga nzambe esalelanga oyo nzambe epesanga oyo nazali capable ya kopesa na nzambe 1/10 ya makambo azali koselaka te kasi nazali koexige na nzambe apesanga lelo mpe pasi na biso ezali wana nkolo yesu kristo ayaki mokili esosoli ete mpe akei atikeli biso liloba nini mpe tosali nango nini ngai na yo toke kotela mokili toteli bakolongoli kimbangisi te tozali yango par hasard te non tozali bakimbangisi par hasard te bafu malonga lobi soki osalaki na biso te okoki kozala kimbangisi te abakisi alobi na kati na bino baleki nzela bazali moto alingi azala moleki nzela wana liloba na biso ili faut balokolobi nzambe ozali nzambe soki nazalaki moleki nzela lokola naleki na nzela na yo kobongwaka na ngai ebandi nakomi mwana oyo akolonga na kombo na yo nzambe azwaka motu na lifelo akotisi na lola onzambe bandi wana ebongo ngai natikalaka moleki nzela nabongisela bato place lobi nzambe awanga na ngai non ezali kama nzambe moto oluka kojuge motu te ngai moko na mijuge ngai moko natali likambo na motu na bandi kotala yanga pamba te soki na mitalia ezalanga plus facile na banda kobunda na longola koya ngai mabe yo mpe luka olongola ya mabe ye mpe lokola tokomisa espace oyo espace ya nzambe oyo moto nyonso aina makanisa mabe soki akoti kaka abangi bino nyonso olia banga kaka biso kasi abangi liboso bino pamba te soki moto akoti ano mayele mabe akokunda na motu moko ta soki moto aye na makanisi mabe awa soki molimo mabe elingi okota awa ekokuta tata simoki mbanga kasi tata simoki mbanga alingi ebanda kobanga bino ebanda kobanga bino ata ozali na ndako na yo ata ozali esika nini
moto aye na mayele mabe asala opasi akuta ye kasi po ita zamnayo yo nde fo pesa esika kolo Yesu Kristo ayaki tosali na ye nini akokontinue koteka biso bolingo kaka amba te lolendo ya kibomoto esilaki biso kibomoto oyo esilaka te te tolimbisa tolata bonzambe yango nde ekobikisa biso moto azali mabe awa azali te ntango topekisani tolobi ya moto azala mabe date ça ne veut pas dire tosala mabe toya kosenga bolimbisi te nzambe azoba te nzambe azoba te aya mesana ne yazalaka ndenge kaka ndemo azalaka ndenge nini oyo eza esika bato bazalaka ndenge wana te oyo ezali esika ya nzambe tokoyawa po ete tobotama esika ntango nkolo Yesu Kristo abotamaki lobi tobotami na elongo mokili esosoli ete ya solo tozali bato na sika pamba te tobotami na ye tozali bana na nzambe ifo tobetaka tolo na tata Simon Kimbangu pamba te asali biso grâce toyeba kombo na ye sino na bandeko bauti mosika na biso tozali awa tosangani awa ezali lokuma nzambe azar ezalaka te azar na likambo oyo ezali te lobi tolingi tokende Bruxelles me tozali na Paris Paris oye nga na lingi natikala pa marto oyo bato esi na ye abi otikala et on t'a décidé en fait on a gagné donc on va à Paris kasi to bon mande chaque jour il y a un mboko chaque jour tant la fuka mana to mon ami papa na zana na lamuki na zana Paris j'ai investi mon bien Natalia j'ai investi chaque sacrifice dans les tambours ça finit toujours par payer. Tant que nous sommes dans la carte, nous avons abandonné au foot à Simanangaï. Patron à l'équipe de Simon Kimbangu a été. Tout ce qui est bon, comme la tata, moi, la paix au centre. Amen. Touti kozwa maye papa na biso apesi biso. Nabiso Batozali de la région parisienne à Odos Bauti à l'étranger, Toyoki au papa Alobi. Il nous a demandé de nous investir comme Sabisika Tozali des espaces au Tatanzabé Azali, donc il y a Pétois. Voilà Toyoki. Papa Bazon Slibiso Mbote, Nabalaxi Biso et Sengo, Nabango Namkolalelo, Nabolingo, Obazango Nakat Nabiso, ou Esali que les deux semblent à Nabango. Nous sommes toyoki tozui et pas papa. Toyoka nasibu. O tozui et pas papa. To bomba, to salela. To conjuguer par effort, to transformer en mots pour que déjà d'emblée d'aujourd'hui, quand to bima awa, to kende na maloba na ma pamoli tozui et pas papa et sous que la awa te à chacun effort et ça là pour que to régler avant Toyama, malheureusement papa, nous voulons dire ceci, Bogolim Sangaï. Tout à l'heure, musique ekobeta. Drapeau ekobima. Mais drapeau ezali armoirie à l'église. C'est un étendard, ezali qu'on respecte et à qu'on respecte. Donc, tant qu'il faut qu'il y ait ekobeta, ben voilà, Tola Pagandaï. À ce moment-là, c'est nous qui nous adressons et nous réaffirmons et pas à vos papas pour leur traduire notre confiance et notre espérance dans Bango. Et ça dit Bango, ben voilà. Donc, tant que vous allez au Bima, il faut tous aller à Téléma. Tant que vous allez au Kotaka, au Téléma. Et tant que vous allez au Bima, tant que vous allez au dirigeant, au Vandi. Or, il faut que le drapeau et Bima et Renault complètement. Tant que vous allez à côté, peut-être il y a
ya Fluki ou ya Faki papa bakovanda bonne année ba Noël nyonso bapesi biso na bolingo na komisa tobule na komba tata ya mwana pe limosa